Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai Papa Roger Babo, lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe Mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo, bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Allô? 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 Allô, Honoré? Ezali ngai Mama Bobi ya Daladele moto nazali kobenga yo. Sango nini? Allô, mama, sango nini? Oze malamu? Honoré, ngai nabengi yo kaka mpo ete nalingaki natuna yo. Naya koyoka ke bamakambo oyo ozali kosala, yo okomi kotindaka bato kuna na Kinshasa mpo ete bakendeke koboma bato mpe babwakaka bango na balabala. Yebisa ngai nano, ngai nayoki bamakambo oyo mpe nayoki malili na nzoto, esali ngai kobanga, esali ngai somo. Mpe nayoki yango na bato mosusu babengi ngai na telefone mpe balobi ete Ngbanda akomi na makambo ya kosakana te. Yo osali groupe ya bato moko na nkombo ya Opération Hirondelle. Oh, mama, makambo wana esi ekomeli yo na matoi na yo. Makambo wana esi ekomi kuna, nazali kokamwa mingi. Makambo oyo tolobaki yango na kati na kobombana, makambo yango esi ekomeli yo kuna. Nayebi kaka te makambo oyo ndenge esi ebimi boye. Olandaki bato ya radio Zumeli Mili? Honoré, tika ba makambo pamba wana. Nalandaki radio Zumeli Mili te. Ngai kutu na makambo yayo ya radio ya Zumeli Mili, nayoki yango kaka na manoko na yo ndenge ozali koloba sikoyo. Ngai nayoki na bato babengi ngai, balobi ete mama, yo ovandi awa, Ngbanda kuna azali kosala makambo. Ngbanda ayokani na général oyo, général monene, ye na tata oyo babengaka soki ya Talaku Tiakudia, bayokani mpe batindi basoda oyo ya ex phase ya Mobutu na ntango ya kala, batindi bango na Kongo mpona ete bakende kobomaboma bato kuna na Kongo. Bango bakanisaki ezali likambo ya kobombana, mpe likambo yango ebimi libanda. Kokamwa! Ngbanda, mpo na nini olingi kaka kotangisa makila? Yo okochange te, eh? Okochange te. Bato nyonso to bakomi kolinga kobongwana, yo olingi kaka kotangisaka makila, kotangisaka makila. Sikoyo kuna na Kongo basi bayebi ete yo nde ozali kosalaka ba Opération Hirondelle. Yo oyebaki ete ngai na koyeba ete yo osalaki Opération Hirondelle kuna na Kongo? Mpo na nini yo olingi kobongwana te, tata oyo, eh? Ah, mama, ngai namoni ete awa na Poto sekele ezalaka te, eh? Sekele ezala mpo na nini? Yo olingi sekele ezala? Yo okanisi ntango oyo ezali lisusu ntango ya Mobutu, na ntango ya kala oyo bozalaki kosala bato boyo kobwaka kote ya fleuve Zaire kuna na nsima ya Mont Ngaliema. Yo okanisi ete ezali lisusu ntango wana? Yo ozali kobosana ete ovandi na mboka ya bamindele, mboka ya bamindele. Yo okanisi sekele ezalaka kuna na Kongo nde esika ezalaki ete okosala likambo, yo na ndeko na yo Mobutu bobomi moto mpe eleki kaka boye. Yo okanisi ete awa na Poto, soki osali likambo. lifelo? Nazali kotuna, olingi na yo kaka kokota lifelo? Mama, nandima kokota lifelo mpo na nini? Yo moko oyebi ete lifelo kuna esika moto nyonso tu alingaka yango te, ayebi ete kuna nde esika Satana abongisa bamakambo nyonso na moto, kuna esika bato bakozika. Ngai nakende kolinga lifelo na likambo nini? Ngai nde nazali kobunda mpo na mboka. Mama, yo okanisi ete soki ngai nazwi bokonzi loleo, ngai nakotika bino nyonso tu oyo bozali awa ndenge bozali kotelengana-telengana boye, bozali kosepela? Yango ete nalobaki ete bino bopesa ngai maboko mpo ete bopesa ngai mpenza makasi mpo ete nakende kolongola mwana oyo azali kuna na Congo, mwana oyo biso tokanisaki ete akosala eloko te na Congo, mais makambo asali, mama, nazali kokamwa mingi. Yango ete nalingi ete bino bopesa ngai makasi mpo ete nakende nalongola ye kaka histoire mpe ya bato wana esila, mpo ete biso toya tozwa mboka, tobanda kokamba mboka na biso. Kasi ndenge ezali wana, eloko nazali kosala ete bana na ngai oyo bazali awa na Radio Bendele bazali kotombola mongongo mpe koloba ndenge nyonso tu, kasi mama, kaka ndenge nayebisaki yo, bato bazali kotia bango bakale. Ezali radio oyo bazali kobenga Radio Zumel Mili, ezali koloba baverite, baverite. Bato bakomi kofungola miso mpe bato bakomi kosukwama bacerveau na bango. Yango ete nazali koyeba te ndenge nini tokoki kosala. Oyebi te mwana na ngai oyo alobaka mingi na Radio Bendele, oyo ya mobali, oyo na nkombo ya General Liso moko, Liso Polele, asalaki mwa ma makambo moko boye mpo ete ameka kolokalize esika nini bato ya Radio Zumeli Mili wana bazali, mais ezali kosimba kaka te. Bato wana bazali lokola bafantome, mpo na kokanga bango ezali mwa mpasi. Nazali koyeba te mama, nazali koyeba te. Honore, tika ba biloko pamba wana, okanga bango mpo na nini? Yo oyebi te ke verite ezali kaka verite? Omoni te ke bato wana lokola baye na verite, verite ekomi kopasola meme babeto, ekomi kopasola bato nyonso tu, bakongole bakomi koyeba. Epuis ngai nazali kokamwa mingi, Honore, makambo ozali kosala. Oyebi ete mokolo oyo ngai nazali namonaki bamakambo osalaki na internet, oyebi ke nakamwe, nalobi ete e Honore akochange te. Yo okamati foto ya mwana mobali oyo akufaki na Congo, Armand Tungulu, okamati foto na yo manipule. Oyebi ete meme ntango sete ye yala atali yango, sete ye yala atali, abengi ngai, alobi: "Mama, ya kotala." Ntango ngai na ye boye, atuni ngai, natuni ye, nalobi: "Nini?" Alobi: "Tala foto oyo, ozali koyeba foto oyo?" Nalobi: "Nakoyeba te." Sete ye yala ayebisi ngai, alobi ete bamanipulation ya Ngbanda. Omoni, ntango natali malamu boye, nalobi: "Tata oyo akochange lisusu te. Mpo na nini ozali komonisa bato motema mpasi boye? Oyebi ete mwasi na ye atikali na motema mpasi, eh, azali kokanisakanisa mingi. Yo okamati, okei omanipule lisusu bafoto, mpe oyebi te ozali kotraumatize bana na ye. Mpo na nini ozali kosala boye? Yo okanisi ete soki osali boye nde bakongole bakolanda yo, baloba ete totia, topesa Honore maboko to Ngbanda maboko? Ozali kosala elele soki ozali koyeba te. Honore, tika babiloko ozali kosala, ezali malamu te, ezali malamu te. Ngai mama Bobila Dawamba ezali kokita na miso, nazali koloba ete oye ata makambo tosalaki ya mabe tobongwana, me yo olingi kobongwana te. Honore, balesa yo kisi ya kindoki oyo to nini? Balesa yo kisi ya lokuta to nini? Mpo na nini yo olingi kobongwana te? Ozali koyokisa kaka biso soni, Honore. Ata kutu balobi ete mbongo na yo ekomi kokita, me zala ata na makambo ndenge mosusu. Yo okoki kokende kosala esika moko na gouvernement kuna na Congo te, esika mwana ya Mobutu azali nzanga Mobutu, eh? Ozali koluka kaka makambo ya lokuta, ya lokuta. Omoni sikoyo ndenge bakangi generale monene kuna na Congo Brazzaville, lokola bakangi ye na Congo Brazzaville, sikoyo yo oyebi ndenge ozali komipesa libeba, libabe mpe bakanga yo. Bazali yo, soki bakangi yo, Honore, ngai nakoya kotala yo na prison te. Nazali koyebisa yo, nakoya kotala yo na prison te. Komikonza te, Honore. Yo moko oyebi mpe tozali lisusu na bambongo te. Tozali na, ngai nazali na mbongo te oyo nakokende kobimisa yo na boloko. Soki bamindele oyo bakangi yo, esili ye, Honore. Omoni ndenge bakangi Mbemba? Omoni ndenge esika batie Mbemba? Mbemba bakomi kobimisa ye kaka soki matanga ezali, babimisi ye, atali matanga, azongi. Yango nalobi ete keba, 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 Ngbanda. Ngai nalingi babozoba te, Honore. Toyokana, tika babozoba, tika babiloko ozali kosala. Nzambe akosala ete bakoya kokanga yo pamba o. Mama, tozali sikoyo na likanisi moko, tolingi tochange stratégie na biso ndenge tozali komemela makambo yango, mpo ete toyebi ete. Makambo nyonso tu touti kosala mikolo oyo ekomi kaka kobeta poto, kobeta poto, vraiment tozali ko comprendre lisusu te, toyebi te eloko nini ezali koleka. Nde ngai nasololaki na bana na ngai oyo ya radio Bendele, nasololi na mwana oyo bazali kobenga General Liso Polele. Nasololi na General wana Liso Polele, nde nayebisi ete nalobi ete soki moyen ezali tosala lisusu mwa eloko moko boye oyo tolingi tokende kosalela yango ba pembeni ba kote kuna ya Mbandaka. Tokokota na ndenge ya mission clandestine, tokokota kuna, tolingi tokende totinda bato, mais tozali koluka bato oyo bakoya ba volontaire mama, tozali koluka ba volontaire oyo bango bakoya, tokosangana na bango pe bango biso tokotinda nano ba volontaire wana, bango bakokende kuna na Congo na kote ya Mbandaka epai ya ndeko na ngai oyo nayebisaka yo azali pecheur. Bakokende kuna, soki bakomi kuna, ndeko na ngai oyo azali pecheur akoyamba bango, bakosala neti bato kaka baye ko, ko, kosomba biloko na Mbandaka, bazalaka na Centrafrique, pe ezali strategie moko, pe bango bakozala lokola ba eclaireurs pe ba, ba espions mpo na kotala makambo nini ezali koleka, mpo na ko signaler gu, groupe oyo mosusu ya bana oyo tozali ko preparer oyo bakoya na sima. Mais nazali ko comprendre te mama. Makambo nionso tout oyo towuti kosala mikolo oyo ndenge esili kobeta poto nazali ko comprendre te. Ezala makambo ya operation Hirondelle tobandaki yango malamu yo moko omoni ndenge babomaki mwana wana etudiant na campus epesi kitoko. Baye koboma lisusu ba bana basi oyo babomaki cote ya Kinkole epesi kitoko. Baye koboma lisusu garçon moko cote ya Mikonga epesi kitoko. Bandeko. Eloko ekamwisi nga mama, eloko ekamwisi ngai mingi mpo ete tango tolingi tobanda ba operation ya makasi makasi nde esika wana nde liso ya ba soldats ya rdc eye kofungwama nde baye koyeba ete aah banguna bazali na kati na mboka. Omoni ndenge biso to trompaki bango vigilance tango biso tozwi groupe ya bato oyo ya ba ex faz oyo bakendeki kokota cote ya Tshela. Tango mokolo ya Tshela wana, ngai nde moto napesaki bango idee, nalobi ete ebongi malamu ete ba soldats wana bakota na date ya le premier mpo ete le 31 bato bauti ko feter, bazali ya kolemba mpe mingi bazali kolala na tango wana na camouflage wana, nde yango wana bango bakokota mpo ete après avoir kokota nde operation ezalaki ete bakokota, bakei basali manoeuvre, bakei ti na cote ya barrage ya Inga esika balingaki bakende kosala sabotage. Mais makambo yango pe esimbi te, yango nazali kokamwa mingi, nzoka nde ba peuple congolais bakoma eveille, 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 oyebi ke ba peuple congolais bazali kopesa kaka president Joseph Kabila makasi pe bazali sima na ye, nde naye komona ete tango bango babeleli, babeleli bakonzi baye bakangi ba ba ex phase wana nde eloko esalaki mua mobulu, yango nazali koyeba te, mais tolingaki pe tosala operation mosusu ya makasi, makasi, makasi ya somo. Mais na tango general monene nde azalaki na nzela na bato na ye mpo ete bakende ba tokota mpo ete operation wana esalama, nde yango wana omonaki bayaki kokanga ye. En tout cas soki bakangaki ye te, operation wana mama elingaki ezala somo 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 mpe mokili mobimba elingaki elobela yango. Mais nazali ko regretter mingi ndenge nini basili kokanga ye. Vraiment nazali koyeba te ndenge nini tokosala. Tobengi na ba telephone, toluki ba intervention ndenge nionso tout mais balobi kaka te. Bakanga ye avanda kaka kuna na Congo Brazzaville mais eloko nazali kosepela po ete tosengeli ye amnistie ke bakotisa ye na Congo Kinshasa te atikala kaka na Congo Brazzaville po toyebi ete soki akoti na Congo Kinshasa en tout cas toyebi ete akobima pema pe akozala lisusu na bomoi te nde eloko nde tolobi ete atikala kaka na Congo Brazzaville lokola bakonzi ya libanda pe babengaki balobi ete balobi na mwana oyo Denis Sassou Nguesso te asimba ye kaka Nde eloko tosepeli penza makasi tolobi ete ata azali na boloko kuna na Congo Brazzaville nde ezali malamu mama.